Bomesana kolanda biso na ba Lion de la presse. Vraiment lelo toyambeli bino Kinal Maleko. Kinal Maleko oyo bolukaka boyeba, oyo bolukaka bomona. Lelo toyambi ye lisusu mais toza na lopango. Toyaki kolela nanu papa Papa Charles Esengo atiki ya biso lelo corps na ye ezokita deja na se ya mabele yango omoni bato nyonso basangani awa bokolanda yango na bilili mais toyambi Kinal Maleko tosolola mwa moke na Kinal Maleko balobaka edino image okangela biso Kinal Maleko te lelo tokangi Kinal Maleko ye moko mpe aseki pourquoi aseki ayebi ntina ke Nalinga koyamba ye te, eza te ke nalinga koyamba ye te, mais nso temps epermetaka te. Alors lelo tokangi ye sikoyo mpo totuni mwa mituna. Alors bonjour Kinal Maleko. Ouais, bonjour Eddy Mouma. Bonjour. Toyeba nanu mwa moke, euh, santé ça va? Oui, santé ça va. Par la grâce de Dieu, ça va. Ça va. Ça va vraiment. Ça va. Oyoki ye nzambe aosunga sava ntina toyeli awa tolana mwa ntina toyeli awa mpe tolekana toyeli na ntina toyeli ntina na matanga matanga ya collègue na biso lumière isengo après après le papa donc yango moni toyi awa tovandi awa bato comme pavillon toza na Dammartin côté ya aéroport toza na mosika tina toyeli ya zamba ya matanga ya kolene otonda bungisi papa na ye na Merci, mes condoléances na famille Sengo, mes condoléances na Maya Isengo et Lumière Isengo. Merci vraiment de participer na bino mawa. Alors, euh, tokoyeba nano sikoyo euh, Kinal Maleko, vie artistique na yo ezo marché ndenge Vie artistique na ngai eyi marché bien hein. Ezo marché vraiment bien. Malem malem ezo marché bien vraiment nzambe azosunga donc ezo marché vraiment bien. Bakokoso mike mike ezanga nango te mais en tout cas ça va. Ça va parce que bakokoso ekozala ngo ya bato ya mokili mais na nzambe kokoso ezalaka te. Lokola nga aza kota nzambe yango ça va. Ah, c'est bien. Voilà. Oh, bato mosusu baza kote ya satana kokoso kokoso ça veut dire eh, parce que yo mbala moko okenda makambo ya nzambe okenda kote nzambe donc cela veut dire bata kokoso ya satana mpe bazali ebino nzambe mpe mosusu okimela te ya bato mosusu bakoya mosusu basali kokoso mona ntango ya ndenge ya mabe ya mokili nga lokola na nzambe ça va po makambo eza ebele na mondo ça va mais nzela na bino mpe wana bolanda wana Bakomi mabe mingi, balobi mingi, bakomi kosimbasimba bisimbasimba. Nzela kasi edino nzela na biso ozomona yango boye oyo bato mosusu omona keno omona pena keno oyo pena kaka na eloko azoloba boye yango esali boye bato mosusu omona pena bakoti koti mais bulo moke bulo moke omona pena keno joueur moko boye azongi kaka kisi mais banzadi me mwa balo moko ata motu moko moke kaka ezanga nango ntina bi ekoti wana badale ville badale ville pena bona terrain pena rien pasi apesaka te comprendre bapesi ye pasi babebisaka na ye ye kaka soki kaka ye kaka so bale moko euti kaka kuna na likolo ye kaka obosaka na suki ate kaka na suki omonaka biba mpe akangi mpe mais sikoyo eloko wana edino eyabaki te Donc si wana faux jeu, donc ça veut dire bakota kota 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 kota. Eh. Alors mpona ko bayeba sikoyo ke misala na yo donc foka okeka pa nkolo edino nga naloba yango naloba yango na bango na epuis nabandela koloba baloba ya nkolo ewumela te problème ya te nga nalinga na nga ya nkolo ewumela parce que na bango bien euh, na bango bien epuis nakotikala koloba yango kaka nalinga bien 10 personnes ya mokili balanda nga et 100 personnes ya 10 personnes ya nzambe kolanda nga makambo naosala et 100 personnes ya mokili oyo tokuti awa mais tosala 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 oyo nga mpo na nga nayebi naosala mosala na ndenge na nga nasala mosala nga bien natravailla kitoko na jamisa ya franco na bango so bato balingi balanda nga te parce que nakoti place moko boye te mpo na simba mikolo mpe ekomba million de vie soki bamona bainternet tokolanda yango te monde ekomi nga dernièrement ya moto moko asenga demande na facebook oui oh non je te connais tu es artiste mais numéro ya benin. Numéro ya Benin. Makambo ya te wana. Comprends? Tu es artiste na oyo. Donc Oh, tu fais que on peut compter par moi, on parle quoi? Tu fais, tu fais, tu fais, moi je dis arrête. Donc numéro ya Benin wana mpo bapesa makambo. Oh, bango comme nango na YouTube pamba nani nani na Facebook. Bango na na Facebook. So bato mosusu bona bazongala wana bazoba wana baondi bango bakontra ngo biso toyeba te. Ah, donc sikoyo bayino basala bamillion de vues wana nde Aproposa ngai bino na kati maloba te na lokai na bimoni nga nga na artiste oyo nazali keno na kosala eloko Nzambe aolinga bato basepela na ngo. Donc Yo moko d'abord tiens quoi oyo obenga nakota bachaîne wana. Bapropose yo mposala bamillion de vues, il faut aussi Apropose nga aza na bele epoza congolais peke parce que congolais ebele oyo bato mosusu baza YouTube et Facebook eza na bato bakota mona bofela biso so akota boka moto aza artiste bonabona boye apropose yo na privé. Moi, ils m'ont proposé, edino. Sikoyo réponse ozalaki nini? Na bloka kuna moto yango, edino. Obangi no nzela mokuse. Edino, naza artiste complet kinal maleko, nasalaka nyonso, nabi bien, nabi bien, naobandela bien, nasalaka tout. So namonaka eloko te kino nazwa kisi et puis nazwa kisi oyo naye na mbandaka kino nazwa kisi nakona na poto songo natimala kino. Babi moto nde makambo. Edino, okosimba moto boye, mais soki otravaille no bien te, bato bakufa kaka. Elo nyongo asala moto akogangisa mpena bato bagangi, bato basepe na ye, mais soki makanisi ezongi eke eloko ngo esili, eloko nyongo apasalaki moto ozongi no motu. Donc nga côté wana te que je me connais, ce que je suis, et puis place naza na ye pembe na pembe na Franco yabla. Donc nga biloko etalanga te, na bloc na bloc na que non, moi j'ai pas besoin de ça. Et puis na bloqué mbala moko kaka na bato na bango oyo bakenda proposer que non, oui, je suis artiste, bien sûr, mais yo proposer na quoi na que non, moi je fais que mon travail. Mon travail, c'est quoi? Pour créer. Naosala nini mpo bafani basepela? Épisode oyo ezoya, naosala nini mpona bato baseka? Est ce que nakotikela population nini? Bandokanisanga na nini? Wana ezali pièce osala mikolo. Non, napesa par exemple baœuvre d'art. Baœuvre d'art, folingo otika eloko moko oyo bakokanisa nango, bakotika kokanisa na kisi te. Moto moko asimba kisi oyo akufi, bato babiki no tokanisa na kisi nasimbaka aza te. Opalinga oneka botu okanisi eloko malongo batika so ya bien mpena po asimba kisi biso tolanda ngo. Non, ezalaka keno naobose kitoko, nakofana naobose mpo na nga mpe nasala nini, nakoma boye ya ndenge na ngai na maleko naotala mpena bino na bandako na nonisi ngai kina na bolingo naloba yango. So 10 personnes balandi ngai na Nzambe, c'est sans pression motu. Sikoyo nani atuna nano mpo lelo okoma lelo Kinal Maleko, badifficulté nini okute nango? Badifficulté ebele, badifficulté eza ebele, bakale eza trop. Bakale ya trop na ndenge ya Europe to na ndenge ya kili Afrique? Yo koma lobe mona poto, donc na ndenge ya Europe awa bakale ya toujours. Même na poto bakale eza, toa na poto bakale eza kaka. Bamosusu bandimaka yo te. Nga kutu, ebino yebisa naloba bien, nga babenga artiste complet. Edi oyebisanga soko nini, soki esanga nasala eloko nyonso olinga na minute oyo. Okosala. Nakosala. Mais bango bakoka te. Edino boyebani. Nayebisi yo, nga aza na moto oyo nanga komiloba te. Onga na koya nyonso oyo babi kino nasala na minute oyo kino population kosenga, na kosala yango. Mais mosala bino mpe esenga foloba te. Bino baartiste comédie, esenga mpe foloba te. So ozoloba te, baomona mpe yuma. Te, mais nabaki 2020 ofona noloba baœuvre. Okoma noloba œuvre na Fo mona ona baaction. Est ce que bikino dernier to baterrain kozonga obiki na obunda na obunda na vini sejour ne batika bunisa obi nabunda kati. Nabunda, nabunda jicho te, natuni yo, obiki na obunda. Nayebi te kobunda nga, nayebi koza comédien. Mais kasi tona balinga artiste eza art wana, eza art martiaux. Donc omolasa bacasquette oyo obomama. Te, ntango baki naza artiste complet oyo bandimanaki, siko banamona kino partout po makambo baaction boyo ezala kina naza wana. Mais yo koto so ozali awa, so nakoma bamaster ba CD, nakoma bamaster ya ba Maître Dadi Bakoyene. Nakoma bamaître basamsusa Maguga. Champion Maguga. Sino azali comédien, mais akomi so kotianga. Mpo nakosala badémonstration moko na babasi oyo meme ndo baquartier américain bamonaka wana, bango bazala na bachiffon. To nde bamonaka Kinal Maleko ya comédien, donc alinga koma sikoyo ya sportif. Nazali déjà na nazongisa sikoyo makambo tu mpona complet nanga mpe emonana déjà. Siko na ese bato oyo balingaka neti basala neti. Mpona ese bango kena nga aza complet, bandima ete mais na ese maître tigre na vine ese okeno bacombat ntango ezobanda, il faut nga faut nasala baspectacle, mpo nga faut nasala badéfense contre couteau. Oyebi ke bajongleur bazalaka mpe, mais bazalaka bo bajoueur te. Donc yo kosala mpe spectacle, faut kaka kolengisa kaka bato, mais osali. Kolengisa te, mpona kokweya omoni toza boya, mpona nde na pelouse toza boya, mpona natombwama na bambuma na se awa, c'est pas donné à tout le monde, c'est pas donné à tout le monde, mais moi je peux le faire, comprendre. Bacatcheurs américain oyo basalaka wana, bango basala yango na chiffon, eza nini na bango, eza ya chiffon pilipili, comprendre. Donc naza motu nakosala spectacle, bato basepela. Défense contre couteau, oyo défense contre couteau boye. Kinal Maleko. Nasali yango défense contre chaise. Nde bamonako boye ya kuza mpisi. Bino Bino bato bolinga bomekameka, bokeba, azobimisa deja basekele. Comprendre te que non, mokili bakomprendre, bamona que non, ah kina te, je vais montre de quoi je suis capable. Donc 2020 kolakisa bango ke naozongela dojo, bakomprendre moto akomisi moto ba dojo te. Mosala défense contre couteau, défense contre chaise, défense contre boxer, défense contre revolver. Iko message wana opesa mpo banani? Naopesa message wana, batioka mbongo, bayokanga kamiti, tokonga bacollègue na bango, tozonga bacollègue naboya koyebisa bango. Obandi ndo na tura mboma? Oui, tokonga bacollègue kala mingi. No problème. Yebi. Nayebi. Kamiti tokoma bacollègue. Deuxième moto otangi nani? Na otanga Samso. Samagura. Charge Charge Arando. Ah. Kamiti toko bacollègue, tozalaka na biso déjà, mais bon, naloba nango. Oyoba nango te. Mais collègue mpe na sens ozobaki no bamo place bango bazokwea mpe kina epasa wana, yo ozalaka wa te, nazali yo. Okoma mpe collègue Blad. Donc ozomona, donc parce que neta bato baartiste complet, mais tovanda biso, j'ai pratiqué l'art martiaux, nasala mokumbusu, nasala mokumbusu, lamido ayebi yango, nasala jiu-jitsu japonais. Osala mokumbusu, osala pinda kai, après? Nasala mokumbusu, nasala pinda kai, nasala jiu-jitsu, voilà. Kala mingi te, ouais, vas-y, vas-y. Kala mingi te nazongela entraînement tout ete oyo nalingi vraiment nakota na compétition oyo ya maître tigre, même na badémonstration. Nayebi ke tokoma déjà bavétéran, tokoma bayeba boko, mais quand même bato bacomprendre moi respecte kami kosala nalinga sikoyo badéfense ya bako, soko nalinga badéfense, nalinga ata baspectacle ya couteau. Na couteau wana, wana faut batiela teni. Faut deux personnes, faut deux personnes. Batiela teni mokumbusu. Faut deux personnes baya mpona sa badémonstration. Naolinga nakutana na teni mokumbusu, parce que teni mokumbusu. Défense contre couteau, couteau, défense contre revolver, mpona kosala badémonstration, mpona kodémontre bato baprojection. Donc quand osala badémonstration na baprojection, cela veut dire batie yo monduki boye, il faut parade yango, oprojecte motu. Donc yango babenga yango spectacle, parce que jiu c'est du spectacle, mpona bato basepela, bamona baévénement, mais ezala ya solo. Ezala ya solo. Voilà, donc c'est ça, donc voilà. Merci bandeko nyonso bolanda biso, balion de la presse 5 étoiles de love, le véritable diamant non Zeleumba. En tout cas, cette année 2020, bomona Kinal Maleko na casquette ya sportif. Donc ali alakisa bino baoyo nyonso ebombama kati na ye ya kobimisa yango. Alors Toura Mboma, le véritable champion, il faut s'apprêter parce que Kinal Maleko aya kosala badémonstration na ye. Yela ye mbeli, akolongola yango. Maître Tony Mokumbusu, yela, yela Kinal Maleko mbeli, akolongola yango. Donc amettre bino en défi, alobi rendez-vous na terrain Ville Saint-Georges. Alors Kinal Maleko, mpona kosukisa, parce que toso ota mingi te, mpona kosukisa, oyebisi bango nini? Ouais, nayebisi bango, en tout cas, nalinga bino te. Nous tous ba congolais tous ensemble. Donc voilà. Lelo nayebisaka kaka bato kino bayeba kino so bato baza baartiste comédien kino baza ba c'est pas dit que baza bato moko baza ya pamba non on a bato ba misusu baza bapratika trop et puis un, être un artiste comédien faut faut kolinga mpe ozala mpe na mwa physique. Mais bokomozwa mwa mayele parce que liboso être star azalaki yuma, soki bokoma mpenza ko bozoyeba ke so na lelo star bakomekanga mpe eza boye te. Non, eza makambo ya bongo te, mais normalement tomona yango, namona spectacle mosala moko na Jija Rafat azoyemba boye, jeune moko amata, bamemi pa okopana mata esprit mabe arécupéré. Bon, sikoyo Jija Rafat so azalaki mpena efficace te, mais Jija Rafat ndanga kweya namona ngo so pa Fally Fally. Fally. Donc yango wana biloko tu wana ezobakisa biso na mayele kino un artiste comédien ou soit un artiste musicien, un artiste plasticien, donc Les lions de la presse, les lions de la presse, misala na bino eza koyokana. Elingi olobaki ntango bato bavandi na ndako, baza na besoin ya info, baza na besoin ya liyebi lokole elela ke bato bacomprendre ke likambo ezoleka na Paris, likambo ezoleka na Congo Kinshasa, Gabon, Côte d'Ivoire, Brazzaville, Angola, ezoleka wapi. Mpo noyoka yango, rassemblement les lions de la presse, yoka bango, okolanda biso soki ezala musique chrétien. Nzambe apambola. Lion de la presse, na minute oyo nde bango, na minute oyo eza bango. Tala ngai, lion de ministre confirmé, rien à dire. Mais toujours ensemble, les lions de la presse, Nzambe asunga, bokende toujours liboso, toujours avancement.